Bino mozomo na tozala moko ya bapanzi sango ya Congo Success TV ange konono la surnaturel ne to bengaka yepe azaki sipu ya komona image ya pasteur Manasse na habite commentaire ni ange konono zala ngotan omona ke sala yo ndene bon tant na mona ki vraiment émission wana pe image ya ne salenga vraiment bien makasi komona mwana o aza elenge ayebi vraiment ko salela nzambe biso nyonso ba parents ba l'accès biso nzambe mais ani ndenge mona o ya pasteur Manasse te e salenga vraiment kitoko makasi na osepela na batu nyonso au baswa qui les bakou ya Hollande pasteur Manasse vraiment batika e boité batika na maboko ya nzambe parce que moi so que moni mwana déjà bo ayibi nzambe bitumbeza makasi et puis na batu misu bazobenga pa bonde la pona bangote misu to pe bazobenga po bayibe toali ezakati ya mwana yo to singa na ba na ba pasteur ya solo o ya o bantimela pe na nzambe lokola mokonti pe mobikisi batika pasteur Manasse na maboko ya nzambe ma il est nzambe et bombayé parce que mokili o eza penda mokili eza mabe makasi mais ngai selenga vraiment esengo to na mona ki video wana ans qu'on ensemble na église ni pour dire bana ko Success TV na sentir vraiment maman zo pesa ba vexé et ensemble na église ngana sambela na armée de victoire et pas ya papa na biso archi Coutinho Fernando biska sambela. Merci beaucoup Boyoki ange konon na lobima ka moza très important ngelo na kangeza ka ke mwana za na étoile na e ba passer o ya solo bo sambela nzambe asunga mwana étoile na e wana ekimate po ba bazo benga biso pona mwana to ebite baza banani de lo ange konon na lobe salinga pe ndeti ngai ta na mona ki image wana vraiment na partager ki yango eza na batu msupe ba okomelanga na Facebook baso tu na miracle nini me batu ba tu na ngana batu msu na company baza nzambe te na ndenge na ngai na ndenga mabete na ndenge na mona ke basé en Zambie parce que nous sommes basés à Pénin là bas doute mais quand on est à Sala mais tout le monde déjà moana à l'ingin Zambie bongo et ça va bien pour ça n'abou ta Pénin Zambie moana Pénin Zambie ayez balilo ban Zambie merci na honoré moana j'étais à moi aussi non c'est pas honoré moana ça peut pas partager qui a moi ça qui a benga qui a abinanga est-ce que maramo no azolo beze so la zapenda pasteur songa bi aza pasteur boromona ba image na ye ndenga zoteya ndenga zala ka vraiment bon na za ki mingi mingi pena et pas ya honorer mwanzana ye bisa ki bien et pas la ndinde va benga nga ni tazini ya bisinga ye ange konono nani pasteur Manasse est-ce que za solo na libai oui et za solo ndenga mo repé mo boss ba bi mo boss azola la terre pour les masambo tali mo balo kumi sinzambe mettre nonan mobala tonda be pisi babi aola la te bapel no nga pena na ebite so no pesa nzambe ya pasteur Manasse nini na mambo osa la pena kati ya Congo Success et salinga vraiment bien. Merci beaucoup ange konono, merci beaucoup bonjour so bolandi biso, merci beaucoup bo s'abonner vraiment mingi bo s'abonner bo partager ba image oyo pona site oyo zonzimela ezola ksa basali. Merci beaucoup pena honoré mwanzande ozo sala pona komonisa pasteur Manasse mokini mobimba mo boss pole masamba nga na benga kae azalo ko seya boya mbindo mobala misu mikia mandefu pembe aboya ko tsango tentir yango mwe bima na ndenge nango na lo basu nini kande ange konona lobi bola nda pasteur Manasse na deuxième partie na e pe to kokuta mikoro ya à suivre.